Opinion, la plainte a été portée contre la société StarTime par rapport à son image. Sikoyo, Caleb aye récupérer situation ndenge nini? Je pense que maman va devoir nous éclairer. C'est bon, non? Je suis clair? Voilà. Pardon? Ah, voilà. Les téléphones mode vibreur pour que nous ne dérangeons pas la matière très sensible. Vous comment est-ce que notre star est très émotionnée. J'étais que biso te poser la question oyo eza d'actualité. Voilà. Donc, côté oyo et intimidé biso te. Voilà. Maman, vous avez le droit de dire un petit mot avant qu'on commence. Le micro, je ne sais pas. Pardon, pardon. Ingénieur de son, son propre micro, il n'y en a pas. Ah, voilà, c'est bon. Ça, c'est pour la télé. C'est ça? Je pense que ça doit être ça. Ça doit être ça. Non, il y a Oui, c'est ça que vous avez dit. Voilà. C'est bon? Vous avez la parole en église. Facebook. Oui. On a la page YouTube invité. Parce que boye eza mai na makila te, soki Nzambe te. Napesi Nzambe merci parce que akutanisi nga lisusu na bino e na s'excuse na retard na nga, stress elekai makasi. Donc je ne savais pas nazoyeba te comment koya, parce que eza na makambo mosusu oyo nanu emata na motema na nga te, nanu makanisi na ngai ekanisa te yango ezosalema. Ka nde balobaka makambo ezosalema, ezomonana te, mais ezosalema. Mais sikoyo namoni yango ke mokili ezalaka nango bacouleur nango. En tout cas, bolimbisa ngai mpona retard. Nasepeli na présence na bino. Kaka ndenge balobaka, ma question eza ya bino, réponse eza ya ngai. Je suis là pour vous poser vos questions, je suis là pour répondre. Merci beaucoup. Voilà, merci. Je pense que maman s'est exprimée. Maintenant, la place aux journalistes pour des questions. Hassan d'abord exposé, a exposé problème et puis voilà. Voilà, je pense que maman, c'est comme ça que c'était convenu. Mais la question, oui, t'as pas journaliste pour et permettre à Yozola de répondre. Voilà, vous pouvez résumer la situation. Lisolo ezali mwa moke, ezali que ngai natournaki film na ndeko na ngai Caleb, parce que qu'on se le dise, tobomba kombo te. Natournaki film na ndeko na ngai Caleb. Oui, ça va. C'est bon. Non. Ok. Ah, excusez-moi. Natournaki film na ndeko na ngai Caleb. Et ezalaki lisolo ya film, ça contrat, il fallait to signer na film et après to signaki contrat na ye na film te. Na mbala moko naoloba na ndambo, parce que oui, na mbala moko tosilisi lisolo nanu ya kofuta ngai te, na mikuti na dépliant Star Time et na tuni ndeko na ngai Caleb, na mikuti na Star Time ndenge nini? Epesaki mwa mbutu-mbutu par rapport à explication. Nakutanaki na cordon na ye, nakutanaki na ndeko Lewis, esimbaki te. Et après ekomi oyo ekomi lelo, voilà. Nayebi te soki bocomprendre nga lingala mpe. Te, tocomprendre bien te, parce que oke na biso mwa likolo, oke mbangu. Mais ntango bino, ntango na koexpliquer nyonso, bomoni te ke ezaka. Po tozoba sous question. Essentiel ezali que nakutami na Star Time, na porté Star Time plainte et lelo ekomi ke na porté Caleb plainte. Okay. Donc c'est ça. Voilà. Question ezaka mbala moko eza que non, c'est Aisha Koko Network. Question ezaka ya liboso, toyeba Elise, ntango bosala makambo wana, bacontrat ezalaka te? Bosala yango, bosignaka contrat te ou bosololaki tant que frère na sœur na ye ou comment? Awa toyeli lisolo eza mibale. Lisolo ezali ya film oyo ezali ya part e lisolo mosusu ezali ya Star Time. Mais siko question tuni question ezali eza par rapport, tozosonga na film. Film. Tozosonga na film parce que il faut toujours contrat ezala. Normalement. Ntango osalaki na frère na yo, avant tokóma na société wana, pour ne pas citer les noms. Mais moi, je vais citer les noms. Ok, c'est pas le problème. Avant bakóma na contrat wana na frère na yo, bosolaki ndenge? C'était par écrit ou comment? To oyaki kotourner film, boyokanaki cachet ou c'était comment? Parce que bato baza kointerpréter bandenge ebele. Bon, normalement, nabandaki mokolo moko, monsieur Caleb Tukebana abengi nga, ayebisi ngai ke Elise, naza na film oyo ya kotourner. Nga nayebisi ye: président, nazo préparer Plus jamais Ebola dans mon pays, naza vraiment concentré, moyen na tourner na yo eza te. E film yango oyo, Plus jamais Ebola dans mon pays. Donc eza wana. Nayebisi ye ndenge wana, ayebisi nga: non, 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 non. Ah Elise, wana eza lisolo mosusu, eza nzonzini te, parce que nayebisaki ye nzonzini mpena na kosala te, parce que naza concentré na mosala na ngai. Ye alobi na nga te, eza nzonzini te, eza lisolo ya makasi, nalingi na changer monde ya cinéma awa na mboka na biso, tokóma lokola na novelas et puis na Nollywood. Nga na bi: wow, c'est que eza likambo ya bien. Alobi: oui, eza lisolo ya contrat et tout et tout et tout. Nga bi: ok, c'est bon. Après toye kokutana jour ya tournage, ayebisi nga: zala boye, zala boye, okozala boye, okozala boye, parce que ozali la fille du serpent, donc oattire, osala boye, tout, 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 tout. En tout cas, nabundanaki na propre effort na nga, nasala oyo président Kaleb asengaki ngai, nasali. Ngai nayebisi président: sikoyo fale naya ou bien yo oya na bureau na nga mpona signer contrat? Toseki kutu abia petite, okoya kaka na ndako. Ntango tokomi na ndako mpona papier ya contrat po tosigne, premier jour tournage erataki, totournaki te, tozongi. Nayebisi président: comme tozotourne te, on peut aussi kaka kosala contrat mbala moko. Ono Elise, tokutana après 2 jours. 2 jours ekoki, tobandi tournage. Tournage, président, caméra yango tolingi tobanda. Aleki na ngai, nasali ye confiance, abi non, c'est mon grand frère, c'est mon aîné, tozalaka na problème te. Nasali ye confiance, tobandi tournage. Tournage ebandi, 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 tosalaki presque 3 semaines na tournage wana. Ayebisi ngai avant tosilisa tournage, alobi na nga: Elise, na mokolo ya suka ya tournage nde tokosilisa masolo na biso. Kabi: pas de souci, eza nango problème te. Mokolo ya suka ya tournage, tosilisi tournage na 1 heure du matin. Séance yango tosalaki yango na ndako na ye na Lingwala wana. Tosilisi tournage na 1 heure, abileki na nga: tolembi makasi, 1 heure déjà, kende comme ça lobi. En tout cas, ezalaki mercredi, dernier jour ya tournage. Lobi jeudi, en tout cas, tokosilisa makambo nyonso tu. Ok, pas de souci. Bake tikanga na Range na ye, na voiture na ye, bake kotikanga na ndako. Hélas, ntongo etandi jeudi, comme nalamukaka na nga retard, 13 heures, natala appel moke, namoni te, natala message, namoni te. Tokomi 17 heures, 18 heures, 19 heures, parce que nazo expliquer mpona contrat, voilà, 19 heures, 20 heures, oh. Alors président, nakuti aza en ligne. Alors président, eza nde nini? Parce que ti sikoyo obengi nga, toyebi nga butu déjà nabimaka te. Ah, elle mais naa na Paris. S'il vous plaît, vraiment. La S60. Ah. BM. Merci. Silencieux s'il vous plaît. Naza na Paris parce que ye eza na aza na don moko ya blague hein. Oh la star, mais naza na Paris, je suis à Paris, je suis avec mes enfants là. Ngabi non, président tobeta lisolo ya contrat. Olobaki na nga nakosenga cachet oyo nalingi et puis soki okoki te okokakolaka ndenge ezalaka. Sikoyo yo okomi na Paris et puis ozoloba na nga ke je suis à Paris avec mes enfants. Oza est ce que ozomona te ke eza sérieux te? Esalaki nga bien te. Oh non, nazotinda cordon junior, naotinda cordon aolekela o wana. Navandi, 3 jours après nakwei malade, sérieusement malade. 3 jours après nabeli nazela na 3 jours après nabeli. Ntango nakoti hôpital, nakangi photo ya hôpital, natindeli président Kalonga, président Mosalem, naobela makasi parce que nazalaki mpe menacé na film najouaki hein, parce que je rêvais de serpents, des choses comme ça. Moi na temps mosusu nazolala boye, naoma lokola nazopumbwa parasoleil, quelque chose comme ça. Vraiment ezalaki terrible. Mes enfants sont témoins et Nzambe aza témoin. YouTube revenir comme mpasi. Tena vibreur. Ah, revenir YouTube ekomi mpasi. Alingi kuba nzembo te. Vous risquez de faire perdre un fil d'idée. Donc, vous allez bien servir. Voilà. Bomeka kosunga ngai. Vrai. Po moni so moto aoloba likambo ya mwa distraction, nakobunga likambo mosusu. Oyo eza likambo entre la vie ou la mort, parce que mes enfants sont menacés, moi-même je suis menacé. Alors boyede biso na kokanga batelefone na bino, eza vraiment important te. Oyo eza important eza makambo nga na oloba. Merci. Nakomaki wapi? Je ne sais pas. Obeli omo pumbwe. Donc le Dieu témoin, voilà. Na tindeli président Caleb voice ngai: président, je suis tellement malade, est ce que nakoki kosigner contrat na nga? Parce que cordon ti sikoyo aye te. Président Caleb alobi: oh, zela, naza koorganiser équipe ya intercession na cordon baya kobondela mpo na yo. Nga nalobi ok, nazela cordon na équipe ya intercession baya te ti lelo. Président Caleb azongi. Donc elingi koloba tosignaki contrat te. Donc bomoni nzela soit procédure ya manque ya contrat na président Caleb. Donc voilà, donc tosigna te, nazela nde équipe ya intercession. Ntango naza koloba na ye que apesa ngai atinda cordon kasi, parce que c'est déjà eumeli, ye alobi azotinda équipe ya intercession. Gloire à Dieu, Nzambe aka na ngambo na ngai. Donc Voilà. naza en vie lelo. Omba est en train de réclamer aussi. Elle a levé sa main. Omba. Yo lobaka otya vanga toyoka. Wana eza yango mokuse. Et puis on se présente. Hein? Appel. C'est présent. Elise Salumu Star. Question eza mwa mingi, mais so mpe bandeko baza ebele na mwa bref. Naza na deux questions, mais mwa moko eza ya mwa kokamwa, parce que biso toyebi bapesako 500 $. Onga nayebi lisusu ina 500 $ ozwaki, donc oza ozwaki 500 $ oyo toyoki. Nayebi te so bandeko mosusu bayebi yango, mais nga nayokaki ozwaki 500 $. Nakambo ndenge olobi kozwaki eloko te. Bref, tocontinue par rapport à question na nga eza boye: mosala oyo osalaki na koyoka koloba ekoteli mwa spiritualité na kati nde toyoki ndenge olobi, nayoki yo très bien. Bato intercession ti sikoyo ozili bango baye te. Moi totie na entre parenthèse, est ce que suivi na yo mo personne, parce qu'on parle de Élise personnellement, spirituellement na yo, est ce que osali suivi po toyeba mpe ata baye te? Mais yo moko, j'espère que oza chrétien, est ce que osalaki suivi nango? Parce que c'est très important po lelo tomonaka, tomona, excusez nga, nabi te kokokufa, tozomona bibele na bacomédien. Tozomona makambo ebele ezoleka na monde ya comédie, baartiste bazo bazokendekende. Donc heure yango toyebaka de son vivant, est-ce que basali délivrance? Oh mon Dieu. Deuxième question, eza par rapport à Wana troisième. Wana introduction. Ah. Tolai Tomba, on perd de la idée. Deuxième question, eza par rapport ya ndenge toyoki obomeli Caleb contrat na ye na Startel. Na miso contrat na ye il paraîtrait. Wana entre parenthèses bisoli soli na nga nazwaki mwa information moke. Contrat ekufi. Sikoyo relation na yo na Caleb awa opesi mbongo. Omoni te kobomi relation mpona mbongo. Nasuki wana mpo bapesi bango mbongo. Merci. Ok, merci beaucoup. Na kokama wana ya 500 $, nazobandela ke natikali kozwa 100 francs te d'abord ya film oyo nga natournaki. Ata 100 francs te. Ata 100 francs te, parce que nazoyoka bato bazoloba ke soki moto asi afutaki yo, afuti yo deja mbongo ya mosala yo osalaki, ata soki amemi elongi na yo kote nini, etali ye. Ata nazwi 10 millions, etali ngai, parce que ngai mutu nasi nafutaki yo. Nyonso bafuti, talaka ndenge Nzambe akela mokili na ye. Na transport, carburant na nga nyonso yanga, bapesaka 3000 francs congolais ya régie, 3000 francs. Nga kuna yebisi Junior Ngabi, ata molai nanga mpena bozobanga yango te, 3000 francs congolais. Excusez-moi, na tournage ya Fille du Serpent bapesaka nga. Donc bandeko oyo bazoloba ke soki bafutaki yo deja cachet na yo, Kale bakoki komema elongi na ye esika nyonso alingi, na informe na bandeko wana, Kale bafutanga 100 francs te. Première question yango ezalaki ke mpona spiritualité. Naza korappeler na bandeko nyonso bavandi awa ke lisolo tozobeta ezali ya 2019, eza lisolo ya 2020 te. Alors mama Omba Botongo, Nzambe aza na contrôle ya nyonso, parce que c'est depuis 2019. Lisolo na obetelo ezali ya avril 2019. Voilà, mpona spiritualité, problème ezali te, Nzambe aza na contrôle ya nyonso. En tout cas, mpona contrat, soki ekatani, eengage ye. Nayebi te soki na expliquer lisusu contrat StarTime ou bien ndenge nini, parce que yango mpe ezali na kati ekatani soki. Kanga te, kata kasi. Mais kata. Eza oubli. Oh. Eza oubli. S'il vous plaît. S'il vous plaît, je pense que nous sommes en train de comprendre sensibilité à dossier. Oui. Vous comprenez? Oui. Tournage même ya pamba ekotisa ya hôpital. Lelo eyeba baprocès banini ototya ya question. Voilà. Sinon, la matière que nous sommes venus chercher, tozwa te. C'est ça. Vraiment, vas-y. Voilà. Donc je pense que nous devons être professionnels. Merci. Voilà. Ça va. Donc contrat oyo basalaki na StarTime, soki bakokata yango, ngai yanga nini na kati? Parce que ngai na bango na StarTime toyebanaki te. Yanga nini na kati? Donc ka nde babandaki makambo na bango, baosilisaka bango mibale nde babandaki. Donc na kati kuna ngai naza te, parce que soki olobi mpo na relation, bobebisi relation mpo na mbongo. Eza na bato ebele oyo bazofinga ngai, nakabela bango bambongo, mais bafingi ngai. Donc n'arrivons pas encore là. Alors pour la relation, Nzambe nde mokonzi. Je pense qu'on doit nuancer. Mungu ndio chef. On doit nuancer un petit peu. Maman Elise apportaki StarTime plainte. Je pense qu'il faut tofanda wana. Toyeba, pourquoi est-ce que maintenant Caleb a eu la récupération? Parce que elle, elle est en justice avec StarTime. Et ça, moi, elle a la PSI, la journaliste, pour que tu poses la question. Donc, moi, rapide. Bonjour. Tania Mabedi, Neymar Bizamboka, TV. Nalingaka natuna mpo nga lobi nasololaki na président Caleb, nayaki mpo tosolola likambo yango, explique ngai ke ozwaki mbongo, apesaki yo 1000 $. Okokaki 500, naokaki 1000 $, bosololaki, awesi otya na se. Mais qu'est-ce qui se passe encore? Ozalaka toujours kaka na baproblème, surtout na makambo etali bino, na makambo ya bacomédie na bino. Ezalaki toko liboso ozalaki na problème na Shalina, kaka makambo ya bapublicité. Excusez-moi. Problème na Shalina, nani aza na témoin? Nani aza témoin e nani azalaki wana? Ezalaki yango te. Natikala kozala na problème na Shalina te. En aucun cas. Parce que d'abord Shalina, nga na signé contrat na Shalina te. Nabeta lisolo na Shalina te. Nayebi mpe mutu nini oyo abandaki kozala responsable ya Shalina te. Nga nazalaki actrice oyo nazosala bapublicité ya mbongo oyo ezokɔta na compte ya groupe. Ezalaki Elise ya kojouer, ya kosala boye, nasali, esili, nasikali ko. En tout cas nayebi yango te, naza na idée te. Oyo aza na bapreuve, parce que lelo tolobi, tozoloba avec de preuve. Voilà. Oyo aza na preuve, aya nango. Voilà, alobi apesaki ngai 1000 $. Question na ngai, ozwaki 1000 $, mais komi osali bachantage mpona makambo ya mbongo, yebisa biso. 1000 $ ezalaki ya nini? Ya cachet ya Star Time to ya cachet ya mosala? Nde boyokanaki mpona film na bino ya La Fille du Satan. Merci. Eloko na koloba ezali boye, moi ça me fait vraiment Trésor, pitié. Équilibre kuna moko koto moko. Ezosala ngai mawa makasi. Tina micro boy. Ezosala nga mawa que père des enfants lokola papa Caleb, nga nayebi ye ke aza chrétien. Ça me fait trop mal ke moto azomibengaki azali chrétien, parce que nakoki koexpliquer na bato, chrétien, c'est être comme Christ. Chrétien oyo aza kolinga kokosela ndeko na ye mpona konuire ye, mbano na ye ezali tomata tokita, Nzambe asasala mibeko na ye. Wana ezali parenthèse mpona bachrétien. Président Caleb, nazobenge président parce que Congo tolingaka mpeki président. Naza président na nga te, donc naza na parcours na nga. Donc voilà, atikali kopesa nga ata 100 franc te. Ntango nazoloba 100 franc te, naloba 100 franc te, ata 1 franc apesanga te. Soki aza na preuve ya 1000 $ oyo apesaki nga, parce que na contrat ndenge tobetaki nga nde lisolo ya contrat, soki apesaki nga 1000 $ ya film, c'est que efalaki contrat ezala, efalaki na signe, parce que tobetaki nga nde lisolo ya nzonzingi te oyo tosalanaka, tosunganaka. Nga nasali na ye film misato et puis nasali yango, nalingaka na nga nzonzingi te, nakokaka te. Lelo nakei, naza fragile, nakokaka te. Lelo na tourne, elobi na tourne, nabelaka, nakoka te. Mais na tourne na ye trois nzonzingi. Na trois nzonzingi wana tobetaki lisolo ya frère na sœur na trois nzonzingi. D'abord na batournage, je dépensais moi-même mpona kolia, nasenga ye mbongo te. Alors oyo eza lisolo ya La Fille du Serpent, eza lisolo ya contrat. Alors comme ye alobi que apesaki nga 1000 $, c'est que contrat ezalaki signé. Alors aya alakisa contrat ya 1000 $. Nazojurer au nom de mes enfants, natikala depuis nabotama na najura na komba bana nanga te, mais là aujourd'hui je jure au nom de mes enfants, Kaleb apesanga 100 francs te. Oh. Voilà, les micros vont traverser. Voilà. Bonjour. Barési Baza, Exemple Télévision. Bonjour Elise Saloum, la star. Bonjour Barési. Voilà, deux petites questions. Olobi awa, oporté Caleb plainte te, Oui, bien oporté Star Times. Oui. À quel moment to eloko nini emotivaki yo oke koporter Star Times plainte? C'était quoi? Est-ce que tu avais vu oyo komema ngo mbala moko natika Caleb, nakende mbala moko na Star Times? Voilà. Deuxième question. Oyebi ojouer film spirituel, soki mystique, ozomona bamystique, biloko moko bongo. Je vais être un peu curieux de savoir parce que nga nasala chronique culturelle, nakotaka mpe na mwa bacomédien et tout. Est-ce que dans ta vie réelle, depuis, bon, dans ta vie artistique en fait, c'est le premier film Elisa joué depuis banda carrière na ye artistique ya makambo ya spirituel ya banyoka? Non, c'est pas eza baliboso te. Voilà. Nazwa Code 22. Voilà. Code 22, nazwa yango. Na banyoka. Na banyoka. Voilà. Nasimba nyoka te. Masimo aza témoin. Remy aza témoin. Kovodor aza wana. Masimo aza te. Nazwa Code 22, nabetela bino mwa lisolo moke ya Code 22. Nyoka wana ya Code 22, tozalaki na prince na salle, na chambre, na mama na biso Marie Hélène Loota. Moto wana aye na nyoka, baninga tu bazwaki na nyoka, nyoka azalaki tranquille. Ntango ekomi tour na nga najouer na nyoka, nyoka atomboki. Code 22, nyoka atomboki, aboyi. Nyoka aboyi nasimba boye boye wana, naobetela parenthèse ya Code 22. Nasimba nyoka, nasimba nyoka te. Présence na nga etraumatiza nyoka. Mami Marie-Hélène alobi na nga: "Mais Elise, bato nyonso bajouer na nyoka oyo, bamasimo basimba banyoka, bandeko tout, pour ne pas citer beaucoup de noms ici, basimba nyoka. Nga nasimba nyoka te." Ntango nyoka azotomboka, na telemi liboso ya nyoka, nayebi que non, ozala tranquille. Otomboka mpo nini? Pourquoi ozoboya ngai na jouer na yo? Mokolo nyoka alobi te: "Mama aza na nzala." Ngai bi te: "Pourquoi azalaka na nzala na tour na nga?" Marie Hélène témoin, mamolo na ndenge na tournaki na La fille du serpent, mon frère, natikala kotourner bongo te na nyoka. Nagangela nyoka wana, asalonja nyoka ndenge asalaka bafiere, atikala osala yango te. Bakoluka archive ya Code 22, nyoka asalonja boye, naosala lokola nazosimba ye. Ntina asilisaki tournage, nasimba nyoka te. Mais le problème, ce n'est pas kosimba nyoka, ce n'est pas ça le problème. Naza actrice, nakojouer mpe na lion, nakojouer mpe na léopard. Naza actrice, ce n'est pas ça le problème. Kuna eza na likambo te, kuna vraiment yango te. Alors question ndenge otuni ke soki najouaka na nyoka te, en tout cas najoua na nyoka, mais modèle oyo nga na joue na race La fille du serpent te, nanu najoua bongo te. Donc na La fille du serpent nde ojouer tellement makasi na nyoka yango, komona mwa bakote mystique? Non, problème ezali boye. Nalobi boye, après avoir joué, après eleki mikolo, nabelaki, nazalaki na bapression, nakomi komona biloko ya mabe. Wana na La fille du Donc serpent. Je n'accuse personne par rapport ya nyoka. Naza koaccuser motu te, naza koexpliquer fait. C'est ça. Donc c'est juste ça. Donc voilà. Première question. Deuxième ezali? La question de Voilà. base. Non, on a répété question na ngai. Eza dossier eza fragile. Botika ngai, s'il vous plaît. Tolérance. Voilà. Parce que soki tosangani awa, eza mpona nyoka te. Non, moi j'ai touché côté ya ndolo. Non, yango ngai mpe nalingi, parce que eza motu na motu akomprenaka deux fois deux fois. C'est ça, moi éclaircissement. Yango nazoloba, soki lelo prince eye evandi boye, koza na makambo na bino ya kosala, me boye kovanda mpo boyoka nga. Ce n'est pas mpo na nyoka. Nasimba nyoka na Code 22, nasimba nyoka na Code 43, nasimba nyoka. Donc ça, ce n'est pas un problème. Toza mpona contrat na cachet. Voilà, la deuxième question. Oui. N'a répété à bosani question. Non. Maman Elise n'a pas encore répondu. Banyati kuna. Allô? Voilà. Ma question est celle-ci. Elingi yo Question na te. eza boye. Elise a porté Star Times plainte, mais Caleb a eu dans les réseaux sociaux, alors se plaindre que Elise a porté plainte. Ya wana ngina loba boye. Otourner film, nde boyokana na ndeko na yo esili. Eloko nini oyo emotiver yo okende koporter Star Times plainte pour que elonga Star Times ekoma Caleb aselama te, moto oyo otournaki na ye film? C'est ça ma question. Okendaki na Star Time ndenge omonaki nini epa Star Time, omoniki ah, basali nga boye, basali nga boye, po tokoma na dossier boye, voilà. Ngai nazobetela bino na lisolo yango na question oyo, eloko nini, donc question eza base, ezali eloko nini emotivaki ngai na porte Star Time. Voilà, ngai nayebaki lisolo ya Star Time te, ndenge babandaki, ndenge basilisaki, en tout cas nayebaki yango te. Ngai nayebi kaka contrat na nga oyo tosignaka te depuis na nzela baintercesseur ti bayaka na bango mpe te. Natikala mpe kobenga président Caleb te mpo naloba na ye ke ah président, depuis bato ntango kaka namoni ke ekomi intercession, ngai naloba makambo mosusu, natikaki na nga, nalobi bon, nabwakisa na ngai yango, navanda, problème eza te, toza bandeko. Le jour akopense ke nazalaka na mbongo ya contrat ya mwasi moko boye, akopesa ngai, ya pas de problème. Navandaki kaka. Mokolo moko tose réabonné na Star Time, bazoyela ngai elongi na nga, bayeli ngai elongi na nga. Donc tolobaki tokoloba na bapreuve, na dépliant Star Time, voilà, tozobeta lisolo ya Star Time. Donc namikuti la fille du serpent, mwa mwasi moko aza na mwa elongi ya moke, akata suki, elongi na nga na flyer ya Star Time eza ebele, eza ya minene, ya mike, toye juste na oui, tout le monde peut voir, y a pas de souci, motu nyonso boko filmer, boko zoomer, y a pas de problème. Mais ezonga nde awa. Donc voilà, namikuti na Star Time. Oh, nakomi awa ndenge nini? Nakomi na Star Time ndenge nini? Nazoteka na 52 chaînes d'Afrique na bouquet basique, 52 chaînes d'Afrique na kati ya pays d'Afrique, 52 chaînes et 52 pays d'Afrique.